bana basi oyo tokomi dana décembre yo pe mutu tatana na bota yo ayibi ko supporter yo te ayibi ko prendre en charge te chéri aza supposé ko prendre en charge te bana basi ya lokoso oyo ba papa na mino ba bota bino me ba ayibi ko prendre bino en charge te bana basi oyo bozana relation ya chéri mais mobali fozo na responsabilité onde sa balao déjà bana basi oyo bakoma na décembre matoi na bango na misu na bango ekoma kufungoma na makolo na bango kufungoma po ba fete bien il faut bilo nyoso ne za kufungoma si mana liboso il faut kufungoma mo mingi ti tokoma na le 31 donc azo koti sa donc azo zombongo azo fungola si mana se a boti attention ba garso ebele bakomi na ba magie beaucoup boza ba sacrifice et mo moza mo azo target bino bazo cible bino po ba bige bakomi na ba posa mbongo o fete beaucoup mikaba n'importe comment. Bazo zela bino. Ba place pour que nous fongola basima na baliboso na bino wana. Ba kokanga yo na kati ya tiwa. Okomi ko sanzela imbongo na na video mo na otiela bino awo. Tango tozo yebisa bino boyeza po tozana mambo to mona ka spirituellement o bino bo mona ate mais le rôle abo finga abiso misio to ko loba pourquoi po boza la condamner 100% boza la boza na place ko escapeter place ya ko kimate na jugement e pa nzambe po nzambe otuno oyoka kito oyoka kite o loba oyoka ki voilà bible lobi malamu na muto oyoka kite ke na oya oyoka ki masala kite biso musala biso za ko loba bino iza ko sala ba comprendre voilà bino ba lobo ba lo kosu na mino boza de se ba program mena ba bwana ba mbongo ti alibuzo ka so ba to China ba tu ya ko so mbongo ko sutiye ba mbongo po ba po bo sala ba boom na bino bo tira attention mi bale ba so zela bino ba moment o yangoyo o risque o zo kota 2024 o zana ka cha sac mo boyo o sanza ka mbongo yes na o tira vino video bo mono guérison délivrance miracle restauration eza bile ya bana na nzambe donc ça droit na bino de oya po ya recevoir po awa et ratarati nous mon boy du cara moto moto saint esprit au nom de Jésus Christ que Dieu vous bénisse on est ensemble au nom de Jésus au nom de Jésus au nom puissant de Jésus Christ amen.